Bana mama bozali e famili bota boni bino kuna nzambe a pambola bino bongo yanga ba jika show ba jika fan ba jika love ba jika families and sister boni pe bino kuna nzambe a pambola bino ba pakalanga bango ya nanga isako ekinyo wa bino ya kimondial international mokili mobimba la paparazzi de la presse autrement dit bo solo na YouTube bana mama kolala kolamuka. Bana nyango kolala kolamuka boza kaka scotché branché cimenté na ijika bébé amour tv makambo ezali bana mama makambo penzi ezali bana mama toza na video moko awa butika naona kwa kuna mwa mke bana mama yango babako makambo ya famia bato bakotaka te toboite tokotaka makambo ya famia bato biso soto lobaka omona likambo bato tozongali sango lokolo ezalaki ya biso me tozaka na mwa ba reserve moko ya moke ya kolobake eza makambo ya famia bato eza makambo ya bato bandeko toza na video ya Koffi Olomide. Koffi Olomide alobini nipona Didi Stone bozo yo kango sikoyo bana mama nga na répéter pe nazo continuer kaka ko répéter soki kutu bosili si kotala awa bobosa na te bokende video moko zo kota ya kafu kafu na lobi na la main de l'Éternel TV à partir ba 10h déjà la main de l'Éternel TV bozo so ya bino biloko ya moto na la main de l'Éternel TV bana mama eza sombele oyo kaka suka na bisanga Koffi Olomide lobi c'est la foi mi ndeko nga na oyo loba makamu na nga na loba mambo ya mtu msute to baby si mingi na komi na kubanga bato ebele batikali celibataire pona nini bapandi sango nga moko du nombre papa na mama bako bana bazo kabona na ba papa na bango likolo nini te to cha pilipi na mungwa baka bwana babebana na nyoso wana nga nazo mona tozo na biso eloko te na biso bapandisa na bato bazo benga to boite musa na biso yo ebonga kengalisa depe bino boya kafubo ya kanengalisa meto yeba kape soki tozo lo bapete za mabe karma pe ezali na sans nini yo boti mona no mwasi ndenga na boti basi na boti mibali boy to boite nga wana nazo kino kotaka mona bato na miniature na banduko finga ye na bandiko lobaka na bana bato bana na bana omikie tozo lo bate ba fio ba yaka ko finga na réseaux sociaux tozo ya tozo finga tozo stressé bango yo motala nti balo kwa ba keina wana mukili mobimbe finga ye est-ce que auzana moral talaka mwana nozani na ndako na ya 18 ans talaka mwana nozani na ndako wana ya 16 ans ba che na miniature ba bandi ko finga e mama ozane sengo to papa. Donc ngana opuna nga na kumumuna ke na ke na male male me pona mutu musute ngana lubake na linga kutu te habitude na biso ba chrétienne na ba chrétienne to zala nango o ezala ke yo bongo li mutema oboyi na okutya ba mesh okumutya ba ninga musukusuko bino pe bolongola ba mesh te prier pona bango nzambe a convaincre bango bana mama lelo yo likambo tozo muna pe ya somo ya Koffi Olomide ndenge bato bazo ba aposte minu tokomo muna pe ba papa ngo somo yo papa olingo luka conflit entre bana mibali papa soki ozana likambo na ona mwana moko rando na yo na mwana moko osangisi siko ba rando olingi fami na yo moko cha moto na kati tozo comprendre ba musicien te o kala wana ozaka ba foto ya minu o postara ngote kala wana kutu na ba uchukulo ba kutu yena minu ba lobani kaka tango mama na ya kufitango ye pa kene matanga koko naenda moni papa na ye lelo yo komi na poem na Didi Stone soki pe Didi Stone azomona ke neni tata mwa sayo finga mama a poste mo eloko moko boye
papa pe yoye rando kwa tolo na bana oye rando ale yo po poste minu makino ezana minu ezana na na nini na bangonyo so ba olomide babo mana minu bana ba ko bo mana te sikoyo binu obaki ke ali ya mutane ko pekisa ye atala bana amona bana na mususu seke to bape sindi mutatindi a poste minu sindi po sindi mutavana ngwende il pare ye mutusu ko atindi non mi bali a karakter mabe barabonka karakter mabe po mobali soki neti mobani na o kangete na ndako banda tongo ti pokwa a obimat soka bimi mutamutaka na telephone na e kuto avana kata ndako za na ba code 40 code soko lingo kota na appel na e code olingo kota na messagerie code olingo kota wapi code olingo simba kaka bo e code eh do po moi si kuto zwa tata e simba telephone na ete e bon yo ko kanga e po abenga bana na e ata soka bimi na nzela ata ndenga voyage ka so azana hotel alobia benga bana na ye muta ko kanga e nani ndenga za na hotel alobia benga bana na ye nani ya okange akina na hotel wana za na basi na za raye moko no ezana ngoka mobali mususu azana eka egoiste alingi kaka vina ye ya ye moko biso tozo sepe la poste mino meza fami na ye tomoni pe makambo ane pa ya fali tomoni makambo ane pa ya fali tangu biso YouTube tolobi tomona fali ba otambola na Marco 6 ba otambola zo kene pese voiture voiture à cher. Pour nani ne pour biso to lobaki, pour nani ne asala banana mususu mutema passe. Papa. Ba papa ngoto omona bango to okamwa. Biso beto zo tena biso ka ba commentaire. Mais est-ce que papa ya bana ko yoko landa ka public? Bon, balingi musala na bango ya musique ko leka bato mususu. To mona ke ngwe pa fali, makamango zo za la somo. Ba petit doane za kana fali na papa na ye. To yebite so bona ba wera son. Ba bota pe bana mususu pembeni. So ki pe ba tela ka bana bango li baya bongo. To yebite na ba mizisi mususu to zo yebate so ki ba nani. To mona héritier a sangisa bana na ye. O mona zui mu anniversaire mona na mususu akiko zopi mona na mususu asangisi bango ensemble atako to batu bawo bakuto bana na mususu bakabana na ete mais oyo tozo comprendre te papa Antoine na mwana na ye comportement nini oyo ko sala ka rando na bana tangu yo te mino olinga luka guerre na ndeko ne mais leki na ete leki na ye yo papa yo kimi makam Olingo tika bana babo mana. Yango ba mama to senga kanzaba pesa biso mikolo bele to vana na mokilio. Parce que soki mamo kufi bana basu na valerte. Tala kaka ke divorce ya pamba. Meta nini papa zo sala bana. Divorce ya pamba. Mama zana bomoi. Meta la ne papa. Akumuluka rando. Bana na ye moko. Ba bunda ba ya sasana pona nini mwana poste JB ole yo zo ya mozo na batata na bakola kate na mutu ole yo lo baki aza mwana c'est normal te yo ye yo pozu suko mwana mususu poste ye mwana na otala nabi c'est que papa linda sala rando na didi tala ba papa mususu au boma famille na ye moko azo ni ata famille na ye mambeta papa boy soki ya kufi baba na baonyo bakoyoka na pete kande famille ba yoka na te nde kaka mama kabola mama zaki kota mwana o azaki na succès nenge pe bato ba spirituellement mama sala ki nyoso po mwana o ya succès za la soki ndenge nini mais suka mama zaki wap na bon d'accord sur celle pesa ngou bien souka mama ezalaki wapi tam stoka se na ba villa moko bo ba ko sombela na poto tala kabambi ya villa vanité de vanité makambango poursuite devant
Eza batu msu wa beta maboko ba sepeli, ba fingi di distone. Me iso tokolo baka ke, tomuna na ote papa cha moto entre bana na emi bale. Biso toko muna oza likambwa pasi, likambwa somo oto muna ki, dezem fwa makambwane salama. Yango biso tobi toko landa batu msu sute. Biso toko sala analizi kitoko. Batu msu su, mutu msu wa zaona zo sala analizi pwa nini, abimana mubali wana. Loko la monike, ali ya kei, mère chef a kei, tika biso nyo soto diembelawa. Ali ya kei, biso soto diembelawa, kise. Po papa bala mwa potwe za la oga bongo. Mobali mwaka loko chiboche nandako, malonga pezate. Oza na kata libale, mozo kutalaka batu libanda. Ozo talaka mibali ya libanda, po onse jame. Ozo muna ki, oyo, nga mwa mobali, nga mwa mwasi. Batu musu bazo swani san liya wana bazo finga badidi kibo mbanda na bango. Baibi ki asinja za nilikangu. Tosa makasa liya za musika. Po biso to kote na bakopi na biso mobali ya mona ke tozo kote la ye. Misu swani za bombanda. Ndiko mona wana bombanda. Bombanda. Bozi la video ezo ya. Papa persuki si binu abise la fami. Bombanda mutezo sala bango bongo. Ali ya kende, ya ba nako banga liya. Kwa msa mobali ya zala sans position. Ta mswa toko rekipere. Bota la non video, kofia lo bise. Se ta di mwana ko silika. Oh, Didi a bloke per na ye, men. A toujou na fami na ye, papa na ye, ka papa na ye. On vient de cause ce matin. Je di Didi, Didi. Bale, men papa ya kwa, ya rien. Donc, une famille, c'est une famille. Oh, Kofi alobi Didi a bloqué père naïe, moko papa naïe. Abi mwana ko silika, c'est normal. Mwana ko silika, c'est normal. Mais biso siko toko mango engalisa. Mwana ya muninga, ba silika nina papa ne biso atoche keina wana toa, no finga keina. Biso, no toko taka na ba vina bango, en tout cas, nga na kumbuzo nga mkiesima. Toko taka na vina bango, ondire biso moto bota bana na ba tatate na ba mamate. On dirait bana na biso pe ba silika kate pour na ba papa na bango. Et ça faire na ya sang ya makila tozo kota on kaka po nga pe na olinga tozo mo ba vie mais ezala te ke lobe ezala ba karma lelo mabala ba te kufa po na biso lelo ba biloko mso kufa po na biso lobi ezwa ba retour na bana na biso po tozo bota biso ba si pe mibali. Donc papa lobi mo na koko silika mais papa tika pe buzoba. Tika pe, ko tuti sa bana mi bale, o sara ba jemo ne to postaka minu, o posaka minu, to bo te postaka bana na yo nyo so, si ko change habitude kasi, postaka bana na yo, si ko tolo bani, po babi ali ya mutu anope kiso linga ba minu, si ko tolo bani, mutu pa otindo rando na Didi Stone, ezali Cindy, no, ezaka karakter ya papa, mabe, o ya yebi, alika fami na yeza kana batiraima. Alika fami na yeza kana benda zonga yaka kende pusa na kuna. Ba papo bachaka poto poto mwa songi songi entre bana. Tusito mwa pi ba mama mswa bongoche. Alobina mwana mbali olika msusu wa kikuna kilu wa oya mwasi lika msusu. Bana ba suwa na kasona la kanjo kani mama adivizara pour mie renye. Oboti bana ta minu ye pasala mama ba mod. Me yo tombola ki makasi o miza ki makasi na Didi Stone. Oyeba kiteke minu azalaka. Boloba na minu na matanga kaka ya mama. Bana mama ezali pasi pe mawa. Il est temps. Papa na biso Antoine na 67 ans. Il est temps akola. Il est temps ayeba siko yo vi ekendaka ndenge. Nini bana mama ba misusu wana bazo swana bombanda. Balia biloko alia. Balia sani moko na alia. Moko mo finga kabana batu. Yo kasi ye pona zo vanda na zo sepe la ki bo finge la ki mwana na ye. Bando onanga ki bomba na interneto. Yo kaka muta olo balikambo. Zo vanda zo lo belaka ki bombanda. Bana mama vule klavye bo partaje bo like to ke na la main de l'Eternel TV kuna na lambe libino ya kafu.